souvent, parce que l'église ebomi mboka, bato badirigeaka mboka, oyo baza bakonzi na mboka, bayaka l'église na bino, pasteur Bijou, bayaka, boteyaka bango nini, pasteur Bijou? Voilà, baautorité wana plus bazokende na baéglise oyo eza église ya Nzambe te. Baye kote nga naza responsable na kopesa bango, bafanda likolo ya chaire te, bakofanda na babana neti bato nyonso. Mais faut pesa bango honneur. Aza na droit ya honneur, eza kaka Jésus. Après la mort, la vie continue. Boye koprêche bango repentance te, il faut leur dire la vérité. Koyamba bango, koyoka bango moni na conseil, hein. Neti ngai naza awa, bapesa ngai, ifo naka conseil ya motu. Sikoyo ntango bapasteur so na ye, so bapasteur wana bakenda wana, moto ya Nzambe na kati mpenza, parce que misala na bango ya bien te. Komona pasteur akomisi chaire na ye esika moko ya politique, pasteur azobwaka mabanga, pasteur akomi ete bamusicien moko. Voilà. Bonjour na bino bandeko batali ya chaîne na bino ya kitoko ya YouTube de Mbanza London TV, 2000 TV oyo nazosenga na bino bocontinue kos'abonner massivement mpo bozwaka balive na chaîne na bino, bozwaka bainformation ya politique, sport, musique, culture, nyonso social, bozwa yango na chaîne na bino oyo de Mbanza London TV avec ye moko le boss Debrino original oyo napesi mbote. Et puis napesi mbote na Julie Castello, mwasi kitoko, toujours na kati ya Londres. Alors nazoyamba mpo na bino pasteur moko na mboka na biso Congo, surtout na ville province ya Kinshasa. Akomi vraiment bandi kokoma célèbre makasi, mais alingaka ne bacélébrité wana te. Tokosola, toyoka makanisi na ye par rapport à makambo ezoleka na mboka, mais sur le plan spirituel, bien entendu. Nakopréféré tosala na ye, tosola na ye sujet totu kosola yango kala mingi te, sur église face à la marche du pays. Po bandeko mingi balobaka, soki mboka oyo Congo ekufi ndenge ekufi boye, eza mpona baéglise. To réfléchir na pasteur Bijou Mopina, soki avis na ye eza nini par rapport na yango. Mbote, pasteur. Oui, mbote, mon frère. Nzoto eza makasi? Nzoto eza makasi. Boni santé église ya Congo? Santé église ya Congo eza bien, non seulement bien, mais très bien. Nini eyelobiso? Parce que église ya bâtiment te, église eza badénominationnel te. Église, c'est le corps, là où il y a le Saint-Esprit. Nzoto nyonso oyo eyambi Yesu comme Seigneur et Sauveur mpe ezwi Saint-Esprit, automatiquement ekomi temple ya Saint-Esprit. Or soki nzoto ya moto ekomi temple ya Saint-Esprit, c'est fini. Donc là, dans ce temple là, eza na solution, eza na paix, eza na miracle, eza na, il y a tout à l'intérieur, parce que Saint-Esprit nde afandi na ndako wana. Donc notre corps, c'est le temple du Saint-Esprit. Donc soki temple ya Saint-Esprit ezali nzoto na yo, soki baproblème ye, solution ekokuta libanda te. Temple wana eza déjà solution, qui est Jésus. Très bien. Merci beaucoup, pasteur Bijou. L'autre fois, tu as une émission ya makambo ndeko na yo Marcelo Tonasi alobaki mpo na église catholique. Yo bakisaki su makambo ebele nsima nango, baréaction eyaki ebele, donc d'un côté comme de l'autre, ndenge ezalaka. Oui, nalobaki, Ozoconfirme makambo olobaki? Nazoconfirme ke makambo Marcelo alobaki, église catholique eza salle d'attente, nazoconfirme. Mais nalobi, non seulement eza kaka église catholique, eza plus de 95 ya baéglise eza déjà basalle d'attente. Même na église ya pasteur Marcelo, ye moko église na ye mpe ekoki te, mais eza déjà ya mpe salle d'attente déjà. Ata esika nga mpe naza pasteur, ekozala mpe salle d'attente. Donc yo oke au-delà yo, pasteur? Non, non. Tozocontinue koconfirme yango? Nazocontinue koconfirme que église catholique eza salle d'attente. Église mpe ya pasteur Marcelo ekozala mpe salle d'attente, comme aussi là où je suis responsable ekozala mpe salle d'attente. Comment? Bible elobi une femme devait s'habiller d'une manière décente. Oprêche yango na baéglise, n'est-ce pas? Même là où je suis, il y a aussi des sœurs alataka malamu te. Soki enlèvement esalami na heure wana, mwana mwasi wana lelo automatiquement ezali na salle d'attente. Eza na église, mais automatiquement okende enfer. Bato baza na église, so baza koobéir na parole ya Nzambe te, batia na salle d'attente te. Po motu nyonso oyo aobéisaka na parole ya Nzambe te a déjà candidat na enfer. Eke soki enlèvement ye, bato baza na kati ya baéglise bakokende te, bakokende malamu na enfer. Mais sikoyo, na manière oyo Marcelo alobaki, église wana catholique ezoprépare nde bato te mpo na enlèvement. Ezoprépare bato mpo bakende na enfer. Église catholique, non seulement église catholique, mais eza na baéglise ebele. Nango mpo kotanga na bakombo. Yoka. Bayokanga. Te, bombano kaka. Alors wana eleki. Lelo bato mingi balobaka, soki mboka ekomi ndenge ekomi, eza mpona baeglise. Mpona nini? Bon, bato balobaka bongo parce que église eza na mission ya kopesa solution na mboka, ya koamener prospérité na mboka. Mais bazomona, ole sikoyo église emema yango, église ekoti na politique, église ekomosala babêtise. Ole sikoyo église emema solution, église yango moko ekoti na kati ya désordre. Mais eza église ya Nzambe te wana, eza bafausse église. Église ya Nzambe ya solo, pasteur to prêtre to, quand on dit pasteur, eza bato nyonso oya kodéfendre badoctrine na bango, bakosala politique te, jamais. Parce que sikoyo, mpo mboka ebonga, il faut qu'il y ait aussi des vrais politiciens oyo bakosala ke bamema mboka na justice, mpo peuple alia malamu, alata malamu. Ekosenga injustice te, bakoluka baintérêt na bango te, bakoluka intérêt mpe ya peuple. Mais sikoyo, na ntango ya lelo oyo, baéglise na bahomme politique bazoluka plus baintérêt ya bango na bafamille na bango, mais bazoluka intérêt ya peuple te. Yango sikoyo eloko wana ekosalaki bato bamonaka ya église esundoli te. Mais église ya Nzambe ya solo ekoki jamais komema échec na mboka. Église ya Nzambe ya solo echangeaka te, parce que l'église oyo eza église oyo eza temple, vraie église, na kati na yango, celui qui vit, c'est Jésus. Or sikoyo Jésus, il n'a pas changé, il est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Ntango apesaki solution na ntango ya Moïse, ye mpe aza mpe capable kopesa solution na ntango oyo. Ntango azalaki na Abraham, makambo asalaki na Abraham kaka nazo babongo Jésus, parce que ye ezwaka Nzambe. Donc makambo oyo Nzambe asalaki na Abraham, asalaki na Moïse, asalaki na Eli, na baÉlisée, ye akosala yango mpe lelo. Lelo Nzambe wana, kombo na ye Jésus. Donc il est aussi capable de faire ça aujourd'hui, ce qui prouve qu'il est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Éternellement, donc lorsque nous serons aussi dans le paradis, donc biso tokokufa, tokoleka, mais Jésus wana kotikala, akozala kaka éternellement. Très bien. On le dit souvent, parce que l'église ebomi mboka. Bato badirigeaka mboka, oyo baza bakonzi na mboka, bayaka l'église na bino, pasteur Bijou. Bayaka, boteyaka bango nini, pasteur Bijou Moke? Voilà, baautorité wana plus bazokende na baéglise oyo eza église ya Nzambe te. Et puis la baéglise nde nayesaki yo, neti nga, soko baautorité ya mboka baye kote nga naza responsable, na kopesa bango bafanda likolo ya chaire te, jamais. Bakofanda na babana neti bato nyonso. Mais faut pesa bango honneur. Te, te, na kati ya église, motu oyo aza na droit ya honneur eza kaka Jésus, kaka seul Jésus nde aza na gloire. Mpe sikoyo, so nazwi gloire wana, napesi yango baautorité ya mboka te, nakopesa bango te, parce que baautorité ya mboka, so bakoti na baéglise, esengeli bango bafanda na ba bayoka mateya, parce que mateya wana nde mpe ekopesa bango vie. Parce que akozalaka président éternellement te, ozalaka roi peut-être, je ne sais pas, mokonzi, député to ministre éternellement te. Yango sikoyo na baéglise oyo bango bazokende wana, tellement baza kopesa bango gloire, moye bateya bango vérité eza te. Mais soki bafandi na ban, bapasteur bayebake non, baoyo baza bandimi, bakoteya parole ya Nzambe. Bazalaka serviteur ya Nzambe te soki ozosala volonté ya bato, mais bazalaka serviteur ya Nzambe soki ozosala volonté ya Nzambe. Mais maintenant, volonté ya Nzambe ezaki oservir peuple na ye. Sikoyo oservir peuple na ye par sa volonté, non na volonté ya peuple. Sikoyo bapasteur ya lelo na baprêtre, soki baautorité ya mboka baye, ole baprêche bango vérité, botika boye, bosala boye, mboka na justice, bosala, bosala boye, bango sikoyo bazoflatter bango. Sikoyo bango, moyen babanga Nzambe mpe eza te. Bango no bakomi kaka neti ndenge moko. Ole sikoyo ke non, ye aloba vérité te, na kopesa mwa mbongo. Sikoyo bakomi koenvisage plus mbongo ole baenvisage vérité, baganye baâme ya baautorité wana. Parce que vie oyo eza pour un temps, après la mort, la vie continue, ou alors en enfer ou alors au paradis. Est ce que bato soki bakomi baprésident, bokoki koprêche bango repentance te, mpo babongo bango bazosu na droit ya lola te? Donc lolo na bango kaki bokonzi, bazwi baposte minene wana, c'est fini, botiki bango. Lolo ezaka mpona bapauvre, bato ase. Non, il faut leur dire la vérité. Yango na bayi ke même na baserviteur nyonso oyo bakenda na nini te, baserviteur oyo bakenda na consultation président Félix asali, babenga nini? Consultation. Na consultation wana, baserviteur nyonso bayambaki wana, bato Nzambe na kati baya te. Ah, po yo okendeki te, pasteur Bijou. Mpo yo okendeki te, mpo babengaki yo te. Bon, balobi notre modèle, ce n'est pas les pasteurs, notre modèle, c'est Jésus. Sikoyo pasteur oyo aza na Yezu kati na ye, baomona yango na misala. Mais pasteur aki apesa président idée mpo na kobongisa mboka, mabe eza wana? Bon, te, koyamba bango, koyoka bango, moni na conseil, hein. Neti ngai naza awa, bapesa ye ngai, il faut naka conseil ya moto nyonso, ezala moto ya Nzambe, ezala moto ya Nzambe te. Il faut koyoka conseil ya moto nyonso, mais prendre ce qui est bon. Eza bien, idée na ya président ezalaki bien, akende kaka ayoka bango. Sikoyo ntango ozomona bapasteur nyonso na ye, so bapasteur wana bakenda wana, moto ya Nzambe na kati mpenza ane te mpo na nga, parce que misala na bango ya bien te, misala na bango eza bien te. Eza accusation gratuite. Oh, soki bamoni ke na accuse bango, natangi nkoma mutu te, mais baza ensemble. Oyo amoni ke bon, obambi libanga, soki yo oyoki, olobeki ezwi yo. Donc, et puis à part ça, mama Nzambe akanga no bato te. C'est aussi normal, il faut babenga bato bafaux. Jésus ye moko aza le maître, babenga ye faux. Yo so babengi yo faux, osili kofuta, oporte moto plainte, eya na sens te. Donc oyo défendaka Justin, ngai nayebisi yo, misala na bato wana nyonso wana eza bien te. Donc soki président Félix ayokaki bango, oui, akozala yoki bango. Moto azoloba: non, nakendaki, nazwi mwa quelque chose. E yoki mpo kozwaka quelque chose te. Soki président ayambi yo, fa apesa mbongo te. Soki autorité ayambi yo, fa apesa mbongo te. Yo soki kuta okuta, eza kuta occasion mpenza ya koyebisa bango: tala, bosala boye, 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 boye. Parce que mboka soki etamboli na injustice, yo pasteur oyebi, ozoloba yango te. Ah, eza non assistance ya personne à danger. Bapasteur baza na bachaîne, baza na bachaîne na télévision, bato nyonso wana bakotaka te, balobaka makambo wana te. Mais soki bakei, bazokomona pasteur akomisi chaire na ye esika moko ya politique, pasteur azobwaka mabanga, pasteur akomi ete bamusicien moko boye, bazobwaka bandimi mpo bakopesa bango mbongo te, eya na sens te. Donc koloba politique na chaire te, koloba mwa mobilisation banini, mboka eza ya kobeba, to barrer route na boye, tosala boye na chaire, okoloba yango te. Mais tozomona na baimage na baréseaux sociaux, eza koloba ma pasteur. Bon, bango balobaka ke politique eza l'art de gérer, mais na Bible elobi te ke politique eza kose référer na makambo wana te, ke eza l'art de gérer. Mais moto nyonso ozosala politique aoza na parti politique. So oza na parti politique, neti oza na PPRD, MLC, INC, mais oza na parti pris, oza juste te. Oh, Dieu nous recommande un vrai serviteur, son serviteur devait être juste. Mais sikoyo so oza na parti, oza na UDPS, oza na PPRD, oza na MLC, okoluka kaka intérêt ya parti na. Tomona bapasteur bapostula na baparti tel, abima mpe asiéja mpe na parlement. Bon, bapasteur wana baza bango bafaux pasteur. Un pasteur akosala politique te. Ake kopostule, yo Nzambe apesi yo mandat divine, oza déjà ministre de Dieu, mais otiki, oke koluka, oke ozala député, ozala ministre, okifanda esika moko. Bato oyo yo okoki koprêche bango parole ya kotalisa bango, ya koforme bango mpo bazala babon citoyen, mpo ntango bakodirige mboka, badiriger na justice. Sikoyo oyo okoki kosangana na bango, bakomona oka ndenge moko te. Ntango bango bazosala bacope, yo mpe na kati ozwa cope yango te, puisque na kati ya politique eza na ruse, eya na trahison, eya na sang. Maintenant toi pasteur, quand tu entres dans la politique, okoutiliser ruse, okoutiliser trahison. Lelo oyo otala, même na bapasteur bazalaki na parti oyo, babimi, bakomi na parti oyo, bazalaki na parti oyo, babimi, bakomi na parti oyo. Mais bapasteur, or un pasteur, il faut azala fixe. Soki alobi non, azalaka na non, oui, azalaka na oui. Mais sikoyo batala, bazomema na mouvement bapayen, bapoliticien payen, bazomema bapasteur oyo bayebi baza baserviteur ya Nzambe na bamouvement, bakei na bango na gauche, bakei na bango na droite. Parce que nini? Bakoti na kati ya politique. Or soki un homme de Dieu, un oint de Dieu akoti na kati ya politique, politique ekoridiculiser ye. Ata lelo, tata lobi akobimaka ridicule. Balobaka ono David asalaki politique, Joseph. Oh. David azalaki na église te, Joseph azalaki na église te, mais yo oza na église, oza ministre na église. Laissez tes frères, bana nao na église, basala politique, oui, mais toi okoprêche nde bango: si vous faites la politique, faut pas faire ça, ça, ça. Soki bopesi bato bapromesse, bokokisa, bobema mboka na justice, bosala boye, bozala nano juste, boluka intérêt ya bino te, boluka intérêt ya peuple. Comme Christ était venu, il a cherché nos intérêts. Christ ayaki mpo na baintérêt na biso. Moni azalaki humilié, rejeté, abandonné mpo na biso. Sikoyo yo mpe so osali politique, mais yo pasteur te, ozoyesa bato bandimi, parce que bandimi, mwana Nzambe akosala ne politique. Mais un vrai chrétien ne peut pas faire la politique oyo aza na Saint Esprit te, mpo akofanda na milieu wana te. Eza na baréalité mosusu na kati, okoka te. Moto aza na Saint Esprit ate. Mais bongo soki atanga yango na classe, asala Science Po, il peut faire la politique? Nzambe moto asali asala science politique. Bon, Dieu, il s'en fout, hein. Nzambe akoza oza na otanga classe na baniveau nyonso, mais quand il t'appelle, il s'en fout na batitre na yo, hein, badiplôme na yo. Epa na ye oloba eloko te. Ozo non, moi je ne suis pas là ozo baformation na yo, mais moi j'étais appelé pour oservir nga. Badiplôme na yo wana ezali mpo servir mokili. Mokili ofuta yo, mais soki moto aservi Nzambe, Nzambe akofuta ye, nsima nango mpe akopesa la vie éternelle. Très bien. Merci beaucoup, pasteur Bijou Mopina. Donc église à Congo, à vrai dire, ezofaillir nango te, eza responsable ya mabe nyonso ezoleka na mboka te? Te, église oyo eza faillible eza bafausse église, eza plus baéglise dénominationnelle. Mais église oyo eza corps ya Christ te. Corps ya Christ ekoki komema faillite te, ekoki komema mabe te. Mais eza nde moko ya basigne ya temps de la fin oyo bazomona bapasteur, baprêtre, babuzoba wana ebimi polele. Eza uniquement diable nde sikoyo azosala. Botala bapasteur, baserviteur na ngai. Donc eza nde diable azotalisa bapeuple ke bo oyo wana serviteur na ngai, azoloba nkombo ya Jésus, mais c'est mon serviteur, parce que Bible elobaki: dans le temps de la fin, ils viendront en mon nom, ils feront de divers miracles, mais je leur dirai: je ne l'ai jamais connu, serviteur de l'iniquité. Sikoyo diable nde mpe azobimisa bango, baza bainstrument na ye. Sikoyo Nzambe apermettre bango babima na misala wana sikoyo mpo edécourage bato. Ah, nga na kosambela su te, ah, nga na kosala su boye te. Mais eza na makomi, c'était la parole de Dieu. Parole ya Nzambe oyoki na temps de la fin, babiloko nyonso wana ekoya, mais bokoyeba bango na basigne na bango. Omoni sikoyo basigne na bango ezotalisa ke oyo aza faux, oyo aza vrai. Mais sikoyo bato balingi na bango to tokosambela su te mpo bakangi pasteur nde kopo, pasteur azomela diamba, azomela pasteur azobeta matolo, pasteur asala boye, ngai na kosambela su te. Te, kutu il faut sepela. Oyebi yango. Oyebi yango parce que ekomama na Bible. Ntango ozokondane na kosambela su te, automatiquement ojuge Nzambe mpe okondane Nzambe aza menteur, parce que Nzambe alobaki ke na temps de la fin babiloko wana ekoyebana, baserviteur wana bakoya mpe bokomona bango na bafruit. Sikoyo bozomona bango na bafruit na bango nde eza ti ngai nazosepela namona biloko ezosalama wana, ezopesanga su foi makasi ya kokangama plutôt na Nzambe ke temps de la fin vraiment eza mosusu eza na pokwa awa na kokangama na nkangama na Nzambe mpo na rater enlèvement te. Très bien. Ozomona eza moko ya basigne ezotalisa, mais eloko wana edécourage bato te. Nzambe aza menteur te. Eza kaka accomplissement ya maloba oyo Nzambe alobaki, eza kosaccomplir sikoyo. Soki omoni pasteur na ekobo, pasteur ya sainte, pasteur na bar, na boîte de nuit, yebaki eza basigne ya temps de la fin, eza accomplissement ya parole ya Nzambe. Eloko wana elembisa yo te, mais epesa yo plutôt force ya kokangama su na Nzambe, ya koluka su Nzambe. Soki oza peut-être na église te, olembi, Bible elobi: invoque moi, je te répondrai, je t'annoncerai les choses cachées. C'est dans les choses cachées là, c'est là où on trouve la volonté de Dieu. Alors, pasteur Bijou Mopina, rôle nini kasi bino basala Nzambe obe baeglise ekojouer mpona redressement ya mboka na biso Congo? Bon, pour le redressement ya Congo, rôle nini bokojouer? Un, Bible recommande biso nanu toprier pour la nation na biso. Très bien. Wana eza nanu un. Deux, tozoprier pour la nation. Tozoprier pour la nation, to prêcher la bonne parole. Parole oyo ekopréparer ba un bon citoyen, non seulement badirige mboka na bango na justice, mais babon citoyen oyo bazobanga Nzambe, oyo bazomettre en pratique parole ya Nzambe mpo baparticiper na enlèvement. Donc l'église a une seule mission aussi, mission kaka moko. Le reste ezaka baaccessoire na bakisi, mais mission kaka moko ya kopréparer enlèvement. Yo mabi que chercher d'abord le royaume et les autres choses viendront après. Mais maintenant, les pasteurs, ce qu'ils prêchent là, ils commencent à prêcher la prospérité, ils prêchent l'argent. Or Jésus n'a pas prêché sur l'argent, mais il a dit: rendre à César ce qui est à César, à Dieu ce qui est à Dieu. Autre temps, autre mœurs. Jésus alobi boye: ne rendez pas le mal par le mal. Si Moïse vous a dit œil pour œil, dent pour dent, mais moi, Jésus, je vous dis: bénissez vos ennemis, ne rendez pas le mal par le mal. Mais sikoyo, nous, nous sommes, notre modèle, c'est Jésus. Sikoyo bato bakoma bango Moïse alobaki na biso, mais sikoyo na Jésus na Moïse, qui est supérieur? Celui qui est supérieur, c'est Jésus. C'est Jésus qui a fait de mon corps, ton corps, son temple. Maintenant il dit: moi je vous dis, ne rendez pas le mal par le mal. Mais sikoyo lelo na baeglise bazoboma, bazotinda bato moto bakufa, bazoboma baennemi na bango. Même dit commandé biki ne tuez point. Mais sikoyo ntango bato bazoboma, baza sous modèle Jésus te. Jésus aye akufi kaka bato oyo balia, alesa bango, apesa bango, asala bamiracle. Kaka bato wana babalukela ye. Mais Jésus, ntango aleki na croix, na suka bi: "Père, pardonne leur car ils ne savent pas ce qu'ils font." Banyokoli Jésus, bahumilie ye, bafingi ye, tout. Malobi: "Père, pardonne leur." Mais sikoyo biso tozoboya humiliation. Biso na mitema na biso eza kaka haine, vengeance, jalousie. Te, na mitema ya bana Nzambe lelo eza kaka vengeance, haine na jalousie efandi. Or Jésus azalaki na vengeance te, azalaki na jalousie te, azalaki na haine te. Jésus nous a prêché l'amour. Mais sikoyo, vrai serviteur ya Nzambe, okoyeba ye na bolingo. Akopousse bana na réconciliation, akopousse bana bapardonne mpe basenga pardon. Ata soki baa na faute, ata baa na raison, basengaka pardon mpe baza na esprit ya réconciliation. Mais na baéglise bazoforme susu bato bongo ya bato ya bolingo te. Na église bazoforme bacombattant. Donc bato bazokende kaka, bazobunda du matin au soir. Banda babanda kobunda, baboma combien? Batindeli bandoki bamoto, bandoki bakufa. Tuna bango, bato bazolanda ngai, sala mpenza examen de conscience. Fabrice asalami baémission moko ya réflexion. Na réflexion wana, sala examen de conscience. Bamoto oyo otindela bandoki, basi bakufa combien? Soki bamoto wana eboma bandoki ya solo, nde bandoki ata na Kinshasa batikala mokie, nde basi basila. Merci beaucoup, pasteur Bijou Mopina. Toyoki malembe malembe nayasi bozoyoka réflexion ya pasteur. Boza kosepela. Merci Balsomi na États-Unis, na madame na ye Nadia Charme Balsomi, na bana nyonso na États-Unis, bambote ebele. Asta Balsomi, petite sœur propre, mama na Dulcine na Dulan, bambote ebele esika bozolanda biso. Julie Castello na Londres, frère Michono kape, napesi bambote ebele. Et puis ye moko le boss de Brino original na chaîne na bino de Mbanza London TV, DML TV. Bosabonner d'ailleurs massivement. Alors, pasteur Bijou Mopina, moi, question moi qui curiosité, mais mambutu eleka na mboka, ozoba mambutu ezoleka na mboka, sur le plan spirituel, ozomona ngo ndenge nini? Makambo ezoleka na mboka, oui. Gouvernement ezoya, bato ya Kabila tu bakweikwei. Bon, nalobaki boye, nasi naleka na émission moko nasalaka, napesaka exemple ya bapays nyonso, bapays na biso nyonso banyokoli biso, basali biso mpasi à cause ya richesse na biso. À cause ya richesse na biso, babundisi biso. Mais ntango président Félix aye, azwi pouvoir, ake koluka réconciliation, bamboka nyonso wana oyo banyokoli biso, batangisi makili na biso, esili. Ake na bapays européen, américain, tututu. Akei mpona koyebisa ngo na ndenge malembe batika, parce que Félix aza instrument oyo Nzambe aza kotia na ntango oyo mpona kobimisa Congo na situation oyo. Soki aza na mission ya Satan, ekóma na ntango mutu mosusu akoya koremplace. Donc idée moko, soki bato bazocomprendre ye te, aye na esprit moko ya réconciliation. Or mutu oyo aye na esprit ya réconciliation, il faut kozala nsima na ye. Donc je l'ai dit et j'avais déjà dit ça à plusieurs reprises. Nanu kutu makambo oyo ekomi boye te, ntango baza na ati ya FCC, baza kobundongwana, nalobaki na bato ke non, Félix akoréussir. Akoréussir te mpo ye alingi aréussir, akoréussir parce que na ntango oyo aza instrument oyo Nzambe aza koutiliser mpona kobimisa Congo na bowumbu. Ntango bazoviole constitution, ah, s'il s'agit Félix a violé constitution pour peuple à vivre bien, il faut sala yango. Wana ekomi anticonstitutionnel, pasteur Bijou. Te, eza anticonstitutionnel te. Soki na kati ya constitution eza na biloko moko eza mpona konuire peuple, konyokola population, kokomisa peuple esclave, bakoki kotika baarticle wana te. Encore ezalaki taillé sur mesure nde balobaka. Te, yango nazobake, ngai nalobaka oyo: soki na kati ya constitution eza na baarticle oyo eza contre peuple, eza mpona souffrance ya peuple, mpo peuple azala esclave, ngai nalobaka baviole yango. Epe eza nango mama Bible te, baviole yango, eza maintelligence bato, baviole yango mpo peuple azala libre, azala libre. Ozo encourager violation ya constitution? Na encourager violation ya constitution oyo ezosalaka peuple azala esclave. Donc na encourager baviole yango pour le peuple akoma libre. Peuple akoki kofanda boye te. Peuple congolais aza na mboka na ye, akomi te esclave na mboka na ye te. Soki basali constitution de façon peuple congolais azala esclave na article songolo pakala na mboka na ye te, baviole, baviole, baviole article wana mpo peuple congolais akoma libre. Na baviole yango, oui, eza normal. Po wana mpe même, permettez, po même wana article na constitution eza même contre aussi la parole de Dieu. Bato baza esclave na mboka na bango moko, bino te. Non, il faut baviolent, eza kutu violation te, eza kaka kobongisa yango, kozongisa yango ezala conforme na parole ya Nzambe ya konyokola peuple te. Ntango bango babenga yango violation, yango abi violation, abi voilà, bango babenga yango violation, aviolent. Très bien. Alors, mais sur le plan spirituel, nde makambo ezokende, nde bozwa révélation epa Nzambe, les pays peut-être dans les bons lobby, peut-être ekozala meilleur. Mutu nyonso aolinga abundisa Félix, aobundisa Nzambe, parce que bato bazozwa mwa espoir moko ya Yo mpo okomi moto ya Félix, eh? Bon, nazoloba te moto ya Félix, ngai nasala politique te, mais nazoloba que Félix aza instrument oyo Nzambe aza koutiliser mpo Congo ebima na situation oyo, na esprit ye nango ya réconciliation, bango tu baya basangana. Bon, napesa eza Martin Fayulu, hein? Obi quelque part il faut bato bazala na réflexion, baréfléchir. Ayebaki na Congo mobimba mpe na monde, parce que Martin Fayulu, nani, Jean Pierre Mbemba asoutenaki ye, Moïse Katumbi asoutenaki ye, n'est-ce pas? Mais sikoyo tala biloko azosala, osala politique ya haine. Boya bosangana biso ensemble, bobilamuka, boya bosangana liboke moko, bobimisa peuple. Sikoyo politique na bino ezaka nini? Ya baaccusation. Oh, celui qui accuse, il vient du diable, hein? Un accusateur, c'est le diable. Mais vous êtes en train de prier, pourquoi vous êtes toujours accusé? Au lieu bosangana ensemble, bozala bomoko na bolingo, bobimisa peuple ozali kosouffrir na situation oyo, bolibérer mboka na est, bazali kobunda chaque jour. Sikoyo ntango ozo bacontre, contre, contre, communauté internationale ezoyoka. Oh, communauté internationale, bango mpe baza mpe baza inclus, sont là dedans. Les gens meurent ba, yo nalobaka makili ya peuple congolais ezotanga. Nzambe akotika bato nyonso wana baimpunité, ezala bafrançais, baaméricain, ezala bapays na biso nyonso wana. Soki basengi pardon te, makili ya peuple congolais oyo bazotangisa chaque jour, Nzambe akotika bango impunité. Il devait se repentir. Maintenant, c'est le temps de Dieu. Oya omeka. Nzambe ayebi de quelle manière aosukise. Parce que les Égyptiens que vous voyez là, vous ne les verrez plus jamais. Congo ozonga su nsima te. Congo ese ebimi. Donc mwana si abotami. Omoni, mwana si abotami. Baguerre, babiloko nyonso wana ekosarrêter. Ekosarrêter. Parce que le temps est arrivé. Peuple congolais, Nzambe ayoki kolela na yo. Bato bazokufa, bato banini, sikoyo bato bazomona te, mais solution esi epesami déjà. Spirituellement, Congo eza déjà eza déjà libéré. Spirituellement eza libéré, mais tozela sikoyo tovivre accomplissement na yango, libération na yango, matériellement, physiquement boye, mais spirituellement Congo déjà libéré. Merci beaucoup, pasteur Bijou Mopina. Tokomi na suka ya émission na biso ya lelo na chaîne na bino de Mbanza London TV. Pasteur Bijou, na epte soza liloba suka par rapport à tout lobi lelo, en guise de conclusion pour bana poto, bana monde entier bazolando, et puis numéro na téléphone, c'est toujours important pour na repesa bandeko ba olanda biso. Likambo na ye naloba, Sara, Nzambe apesaki ye promesse ya kobota, mais Sara andima esuta, akengaki abota, mais afinisaki kobota. Donc koya ya Christ ezodépendre na yo to na nga te. Koya ya Christ eza su bientôt te, eza maintenant. Donc ondima, ondima te, Christ azoya sikoyo. Yango nazosenga eloko moko, ndeko na ngai ya mwasi, ya mobali, koto ozozoka ngai, to se préparer mpo na enlèvement. Tobima na distraction, tobima na koswana, kofinga, kobunda, tout ça. Tolongola haine, jean vengeance, jalousie na kati ya mitema na biso. Mais Christ azoya kala te. Babi, chercher d'abord le royaume et les autres choses viendront après. To se préparer mpo na enlèvement. Donc oyo naza nango ya koloba mpenza yango wana: to se préparer, to prier mpo Nzambe akomi déjà na porte, mpo torater enlèvement te. Numéro. Numéro na ngai ezali 00243 00243 90 92 91 227. Na répété: 00243 90 92 91 227. Que le Seigneur vous bénisse. Merci beaucoup, pasteur Bijou Mopina. Tokomi na suka émission na biso na pasteur Bijou Mopina. Nayebi ke bokosala ba réaction ebele, ba commentaire mpe ekozala ebele. Tokotransmettre yango pasteur Bijou Mopina. Merci na bandeko tout bolandi biso à travers le monde. Dadi Fagwa, moto na Nzambe, Asta Balsomi, mwana bien, petite sœur, Murphy Balsomi aux États-Unis, petit frère, bambote na bino esika tout bozali. Une fois de plus, de Bruno Original, bo s'abonner massivement à DML TV. Julie Castello pe napesi mbote toujours na Londres, puis le frère Michaud Noka, napesi pe bambote ebele. Merci na Manassé oyo a monté pe a filmé émission oyo. Bo continuer à s'abonner na chaîne na bino DML TV. Merci, merci pasteur. On le dit souvent parce que l'église est au mboka. Bato badirigeaka mboka oyo baza bakonzi na mboka bayaka l'église na bino, pasteur Bijou, bayaka boteyaka bango nini, pasteur Bijou? Voilà, baautorité wana plus bazokende na baéglise oyo eza église ya Nzambe te. Baye Kote nga naza responsable, nakopesa bango bafanda likolo ya chaire, bakofanda na baba neti bato nyonso. Mais faut opesa bango honneur. Baza na droit ya honneur, eza kaka Jésus. Après la mort, la vie continue. Boye koprêche bango repentance te, il faut leur dire la vérité. Koyamba bango, koyoka bango, moni na conseil, hein. Neti nga naza awa, bapesa ye ngai, il faut naka conseil ya motu. Sikoyo ntango bapasteur so na ye, so bapasteur wana bakenda wana, moto ya Nzambe na kati mpenza, parce que misala na bango ya bien te. Komona pasteur akomisi chaire na ye esika moko ya politique, pasteur azobwaka mabanga, pasteur akomi ete bamusicien moko.